Matondo bandeko balandie emission bayindo bola mukambo to mabota mabino mbote na bandeko yonso bomeseni kolanda biso awa na République démocratique ya Congo mbote pe na bino bandeko yonso bibongo kolanda biso libanda ya mboka na nzila bongo ya internet pona mbala yoko lisusu to meseni koloba emission bayindo bola muka ekoya ko mabota mabino na tina se yoko koluka kutongisa conscience ya moto moindo na nzoto ya moindo po uta mwantango moindo aze kotambola na kozanga conscience. Yango moindo alei na fulu, yango moindo alei bisuka ya dendon, yango moindo alati nabasu votoma ya tombola. Na mokuse moindo mobola ya yambonzo kande ye motafandi na mabele yetonda nkita. Talantina neswengenzi na fumukusu kia mza na panda na ngola ba yei bongo kokoba misale ya 1921. Ponini te bangunza katina religion africaine futuka mfumukimbangu ba yeli susu kujongisa moindo na isika bungela talantina manaka mabiso mabiange mibongo ba indo bola muka matondo na bino yonso bandeko yeboze kuzwa bongo ntango ya kukomela biso ponini te bino ba yonso boze kutindela biso bilili tope ba video boze ko kabola pena biso mwatoli tojongisi lisusu matondo etumbo eze ya banso loboko na loboko nde tokobunda penza boelongo bani etumba lobiko ya loposo moindo tokolikia tolandaki bongo obseke to mabongisi ya matanga ya papa na biso etchono Tshisekedi elekipe na kimia tozongisi matondo na bayima pinga ya République démocratique ya Congo matondo pena président ya mboka na biso Félix Tshisekedi Tshilombo matondo pe na peuple congolais parce qu'il est discipliné bandeli te suka ya mabongisie na kasi lokola toze bato tokotala ka miso petoluka ka tomono na bandeko bato kitango ya kofinga biso na mikolele ki potolobaki papa na biso Tshono Tshisekedi akoki ayambema na lokumu yonso po asalaki mosala na mboka kasi kombo ero ezalaki ya bango te po ero eze na moto atangisi makila mpo ya mboka kasi mingi ezalaka na kati ya etumba bokenda botala yango na badictionnaire tolobaki tokamwi na matanga na stade. Papa na biso Fridolin Mbongo yango vraiment ba catholique oyo vraiment na ebite to ebite banda na mboka nini to pe lingaki bandawa catholique yo ba pesi yo soko maloba o celebrer misa o bandi désormais ko banda lelo papa na biso Tshono Tshisekedi ero est-ce que na ba ero yonso bazala na mokili catholique nda programme bango ba ero baso to ebili solo katolike ndazalaka koze ya bankufa ya bayero wana te tuzena makambo ebele ya kosala me bososola ete sika tokomi lelo peuple congolais soko azali kokontinue kokenda eglise katolike toyebite soko tokoloba naivete soko tokoloba fanatisme toyebi te lelo katolike bakomi mpe lisusu bacompagnon de lite ya Félix Tshisekedi ba revenir na raison toyebi to vérité de journa oyo bango ba pronaki oyo ba accompagner la ki fayulu vérité yango ba moni vérité yango ebimi to balembi to lokola président Félix Tshisekedi ya fongoli maison Schengen na kende ki na États-Unis andimi pe mbongo ya FMI catholique c'est pas pour catholique ndaka to kobenga enani catholique ndaka éclairer ya boxidanto ya impérialiste soko balingi ba détruire batinda ka catholique soko pe balingi ba déstabiliser batinda ka catholique soko pe balingi ba corrompre batinda ka be catholique tango balinga ki ba koisa président Musée Laurent Désiré Kabila 98 99 lokola zalaka na embargo ba impérialiste ba pesi président Musée Laurent Désiré Kabila embargo. Mais tata oyo na embargo a laissé peuple congolais. Tata oyo na embargo a déjoué ki bango ki ko sala service national.
asali ba Ben Pes, ba cantine populaire, et si kakani bato ba kosomba masango, fufu, makayabo, na bapri. Oyo esale mate motoyo, ba pesi embargo wana bazeko bundise etumba. Abundaka girl, azena embargo armema, azena embargo akosomba biloko libandate, amisaleli. Lokola bakokaki kozwa yete ba utiliser catholique. Pasalaka elema na bango pion na bango bako utilisaka. Catholique akomaki kosomba bomonaki carence ya carburant mitugeze kolala na ba station soko poso mobimba. Moïse Kabila a instauré système ya ba mituka ya ofele, ba jefang ya armé koti na bareko kenda kotika bato na ba. Ba katolike babandi ko somba wil. Ba katolike babandi ko somba masango. Ba katolike babandi ko somba fufu. Babandi ko somba makayabo. Po ba kenda ko bwa kera soko bangulu. Babandi ko kenda ko somba ba citerne ya carburant. Po ba kenda ko bomba na limete. Po ba faire chèque na Moïse Kabila. Basala ki ba tambusi opposition sika to uti tango catholique amiti contre président Kabila lokwa tikala ka komone pa ina bangote wana to zongina to komina Kabila kabange catholique beti singonga catholique beti singonga catholique beti singonga to simbie lokoyo pona kati ya stade de martyr balakisi président Félix Tshisekedi balobi aze fruit ya dialogue ya soko ya Saint Sylvestre bato babeti maboko bato bangangi bato basepeli mais bato badwin tango tango toze koloba inconscience ze na vitamine koleka. Conscience est abattue que souffrir de malnutrition. Moto ko tuna likambozete. Soko réellement bayebi que Félix Tshisekedi aze fruit à Saint-Sylvestre. Saint-Sylvestre c'est bangote. Bongo po ni bandongwani na ye depuis prise à pouvoir na ye commanda soko le 24 janvier te simana ko ut États-Unis de ba kondima. Esengo na bango catholique a zéro exemplaire pour peuple congolais a batemi sima ya milangwa peuple congolais a molandi bibelu peuple congolais a moto ya bolumba manger baiser boire trion na ye yango wana le reste est à la réalité nesika to komi lelo biso peuple congolais to kokai koboya catholique lo bana makambo ya mboka na biso président Kabila bango balinga ki ete balakisa ki peuple congolais que soko to faire partir ye nangonga peuple akokoma malama mais Félix Tshisekedi de sa côté be ko le catholique kiti bo pito ya ba catholique kiti te christianisme ze nde esali bo kasi ya Europe na ba civilisation na bango na manaka ele ki to robaki boni biblia moko boni message moko e pa imoko etongi e pa imoko ebomi. Et pas il moko tomboli et pas il moko zindisi. On a dit christianisme nde pas si zingeli a felika mobimba. On a dit christianisme nde bamboka na bizwe zem pas si lelo. Bino bozena mikili a poto bako la kisaka bino bamboka ya felika on dire ba bikwe on dire ba ndako ya ba soso. Meze ba ndako bato ba zeko vivre. Ba tangi si yango pene telo bankoko na biso bisika yonso ba uti tala bandako na bango, tala vina bango. Balobite ke zalaki bandako ya kampanye, bandako ya boumbu. Bazeko kima, bazeko insondie bamboka ya bango, tango yoso bazeko kima, esika bakomi, base servir na nzete, na ndele, mpo badjwa mpungi. Lelo, ekomi loko ezaleli. Ekomi loko la biso bayindo to utaka bongo, pe yango anande bomo inabiso. Mondela tangisi yo bino na bino bayindo ndeba ko bomanaka. Mais bobosani ke na charte de l'impérialisme to tangi sabino eze moko ya ba principe na bango divisé pour mieux régner. Tango bayaka ko divisa ka batinda kanani. Mais to ebisi binongo pole lelo catholique. Alaka azalaki soko na 5000 iPad
Oya kendeki na ba centre ya compilation soko ya nini na ba election. Bango batwa liboso basenga ka vérité de urne. Bango batwa yambo. Metango Fayulu akeyi na cour constitutionnelle azanga ta preuve moko ya kofournir. Ata preuve moko fournir ezalite na bango bato bakumisa ka 5000 iPad bakokate kopesa iba preuve pour ala kisa na cour constitutionnelle. Mpo nini katolike akendeki na sima Fayulu po ba comprendre ki président Kabila na président Félix na boyoka nina bango opposition kufaki na République démocratique ya Congo nzoka nde opposition awa na mboka yezalaka nzila to moyen bango ba déstabilisa ka Afrika particulièrement République démocratique ya Congo bango pe na bamboka na bango ingeta bokoloba bango pe bazena na opposition. Mais bango ba utiliser ka toloba kango malamu bango ba benga kango ba elle po nini elle gauche elle droite po nini ba préfère kabalo ba baloba na bazé ba démocrate ba préfère kabalo ba bazé soko ba libéral soko banani soko ba républicain et pa ina biso opposition atikala kondimate atelo ko moko ya malonga oyo pouvoir esali. Et pouvoir répondre à Félika, à côté qu'à la co-accepter dans la seconde télé ni si malamoué qu'on est en opposition. Pour ba forma bango ndenge wana et tika li ndenge wana. Mais na mikili ya poto, opposition na bango. Aze ko accompagner gouvernement réussir na mandat na ye po ba yebi réussite ya gouvernement en place, ya pouvoir en place, et ze bolamou ya peuple. Et pa ina biso wa, ba croque à jambe. Inconscience et l'ali nabo moya ba congolais ezeko facilité l'oposo pemba ko ba ko exploiter biso ezeko facilité boumbu et continuer ko koba telelo tokoli ki ya na manaka eleki to simba ki yango mwa moke et sika bato bauti bamona ki bambeba ya loposo pembe tango yonso balinga ki ba revendiquer tango yonso balinga ki ba s'attaquer moto adzonga ki pozongisa bango na nkutu ya la ki église ezala ki ba catholique na ba verset na bango e komama soko ba beti mbatana litama ya mwasi pesa litama ya mobali wana catholique metango bakati maboko ateite. Mokanda wana Biblie ebongaki malamu ete ya moto aze kokata bato maboko. Ezalaki mokanda ete ya moto aze kokata bato kingo. Maladon de surprise mokanda wana aze koteya nani? Biblie wana aze koteya nani? Moto bakati maboko. Biblie wana aze koteya nani? Moto baze kokata kingo. Moto bati chene na kingo bati chene soko kadena na monoko. Ye wana bayeli Biblia. Ndima yonso po bokonzi ya lolo kopesa mela. Même moto aze ko kata bato maboko ye moto akomaki moto abomi akokenda li felo ye bate yete ye balaki si epe lokote biblia etali pe yete ndenga tolobaki na manaka eleki yonso yo bible komi ezelo ko abakomela ngo baindo yango wana soko to reclamer guerre balobe komama kana tango asuka bitumbe ko wala soko to lobi bondumba balobite bondumba wana balakaki yango ndenge pe ba bomaka mokila Sodome na Gomere pona kindumba lalope seke fin du monde komi pene soko to lobeli corruption soko to lobeli motema mabe yonso ekomama na Biblia tokanga motema elobama ki soko to moni makambo ye elimboli ete Jésus sa juite transport abandi ko pusa na pembeni ya mokili me ba guerre nzala maladie nkufa to ya mortalité li weze partout mais to lobeli to ya mortalité en Afrique donc bitumba yango nzala yango maladie yango biblia elobela bepo na Afrique Europe baze kimia soko maladie ye balukeli yango solution ki se monani soko maladie ye balukeli yango solution ki se monani soko maladie ye balukeli yango solution ki se monani et pa ina biso wa nkufa mwebo lukelango soko solution zete mpo ekomama na Biblia foto accepte ngo ndenge wana tel kele situation ene koza accepte bongo
bato baze ko mona baze ko tala kasi baze ko mona te posoko to zaki ko tala pe ko mona sika ne sika to komi foko tuna nano catholique soko accepté lelo président Tshisekedi Félix loko la président Eli mena bango ba mbongo na oh, moto ya senko kombo ya kanani oh nani chole fo ba le kabasenga bolimbisi po tango bango ba bandi revendication wana est-ce que boyebi ke bato ba kufaka est-ce que boyebi ke guerre ya tribalisme bandeki kokota entre bandeko ya bandundu na bandeko ya Kasai lelo catholique so ba ndimi yango avec facilité que président Félix Tshisekedi aze Eli na voya ba urne en tout cas tokoli ki afoba ba jo ntango ba senga na ino peuple yo pardon po trop c'est trop trop c'est trop bango basala kakaka e uti kolekawa na soko na etando mikole uti kolekawa baze ko souhaiter alors séparation bokabweni ya président Félix na président sortant Kabila Kabange. Bino moté ya kabolingo. Soko mondimi na bino a pratiqué bolingo. Et j'ai supposé mondimi na bino Félix ayoka ki maté ya na bino ya bolingo. Yango saleli bolingo bafanda po ya kotonga mboka na président Kabila. Bongo bino baté ya bolingo bosiliki poni. Te peuple fa fongola miso ye ba ete soko président Kabila kozala. Président sortant Kabila afandi sur place. Président Félix azé sur place. Bako tonga boka ni ya malonga, oyu eko sala ke ba magui o katolika kwa ya kanango, eko zange sika. Eko zange sika. Yango baze eko bunda, po ba ebi moto wana uti kolongwa, yenda suki saki bango. Yenda suki saki bango. Politike komi kotambo lakwa pion ya dam. Biso to tangi charte de l'imperialisme, mbalo mbala nesongenzi la lekina media, angangi bangunza baleki balobi balobi moto akoti akate po omomazu paze koloba kuna ba renforcer bimela zododo kuna bolumbu ya basi preoccupation bato babosani objectif bato babosani tango tokomi bato babosani tango tokomi katolika komi komizongisa lisusu lokwa model donneur de leçon nzoka katolika kokia pesa biso leçon te moto moko atelemi liboso ya kore ya papa na biso chene Tshisekedi alobi désormais ko banda lelo héros désormais ko banda lelo héros katolika yo kotia moto héros ya kimpa vita obobo ya za l'héroïne bino nde botumba ya vita kanga nano bo réclamate bato ya ntina bakokaki ko mériter titre wana ya héroïsme wana ba mérité yango te ba djoyi yango te nano pe bolobela yango te nano te ba Mamadou Ndala Koutou akoya na champ de bataille a Betiem 23 ba bete roquette wana kutu bokanisa yeta wana bokanisa yeta te botika ko compliqué mpo nini basala ki biloko wana catholique a zéro kola obstacle moko obstacle moko en permanent et zalaka na République démocratique ya Congo pe na Fédika. Soko bino bo keboy, boko miko kenda ko aboutir na solution. Ya luka kela eloko moko ayebaki ko papa na biso chone Tshisekedi akosala erote. Mais loko za ki eloko ze en direct. Loko za ki eloko yo ze ko sala moi polémique moke, fala ki ya beta yango. Soko peuple ya kuapuye, eke bako kisi ya ngote, epesi ndungu ndungu, moto epeli lisusu. Nenge bakana ki Desembre ya late. Babandi kukana banda Desembre 2016. Oweze tango ya fumuki mbangu. Mbangu difika ya nswekama. Mozipoli ya maema bombama. Echeke katolika zwa ki na 2016. Echeke zwi na 2017. Echeke zwi na 2018. Tango mosusu fala ki biso peuple to sale veye to simba makambo na maboko nde ba politicien na biso ba ko de rapete po esika to bandiko kota le lo engrenage ye to bandiko kota mais
toko mache ba monte. Soko kaka président Félix Tshisekedi akozwa loko catholique loko modèle. Et si li peuple a coupure na misère li susu lobby hawa na mboko bokoloba et pour ça qui malamo Kabila kabanga tika la moko diawa. Soko kaka président Félix Tshisekedi a sali erreur. Ya kozwa catholique loko ba ninga ba compagnon d'élite. Bolanda banze fwana te bolanda elobeli wana me ngana kamwaka biloko mosuna e bakate soko biso bato ya religion africaine biso ba futuka nde photo to comprena kango na ebite catholique adoptaka elobeli wana po ba misala ba santo po ba te aka bato mo santo alobaka na douceur. Mon santo alata ka nzambala ya pemba zeko tambola doucement malembe okwa mombembe. Me lelo sito eba keze bache. Me boni katolika lingi kakalo baka ndenge wana ya kozomela biso wana. Bana nangai yote uibi lingala te. Soko mondela yei ayeko lingala zeko sala misa na lingala. Ako kia loba bana bangai na zeko te abino wana to yebi azeko ko. Ko bunda na po maîtriser mais bino moto kwa papa na biso mbongo moto kwa cardinal monsengo ebi koloba obi ko manyola lingalo kwa ngape boy mais fois ko salembisi bino mongongo kwa momo mbembe wana nde babomaka bamboka na mwa ko lembeseke wana baze ko détruire ba village na mwa ko lembeseke wana ba baze ko trahir pe boko boko mona ba dirigeant yonso o ba assassinat na Felika. Catholique ayeba complot wana. Église catholique ayeba complot wana. Telelo, peuple congolais eko kangama na christianisme po ya kubanga. Po ya fanatisme, po ya religion go bangisika kabato. Soko keite li feleze eko zilayo torobaka yango. Mais bo banda pe komituna mituna. Soko ba dessina ki li felote, yo yebeli li felo. Nanye sa lotan doto ya li fe. Soko, ba sa yela ki yo desen ya lola te. Lola yo monela yango wapi. Soko yese kaka na desen te. Te, mokili wana ya imagination to bima. Tango to zaki koko la bana balati singana loketo. Tango soupe batui volan ya motuka moko sa l'aksida e panzana. Ba se ko kenda. Singana loketo bus. Baze ko bele la pe bare. Ah, to komi soko na refulu, ba to fulu pe bakiti. Me baze kaka wana, baze ko baluka na lopango. Ndenge wana christianisme. Ndenge wana christianisme. Sensibilité to lo baki. Moto azo mona lo kwa sensibilité ya bonzambe ze ko sala kati na ye, me sensibilité ya pamba to lo baki yango na manaka eleki. Ojo soko photo ya porno otili boso na yo photo wana ya porno mwasi wana yebiete boko kuta na te boko mona na te mais ko kipe excité yo eze pe imaginaire po photo wana ze lokote okosala bolingo na yango te eze photo ya pamba mwasi ngo ebite soko akufa soko azena anti soko azena na azi soko azewa pime lokola oti makanisi lokola oti concentration na photo wana e ko ki excité yo. Manifestation bilema ya nzoto esali mais e lokote eze nkasa eze papier ndenge moko na christianisme atambo ndeko beta ataba koganga kombo ya Yesu ataba koganga kombo ya Yahweh eze imagination Jésus a dessein po ata catholique moto yaka na biblia ngana kamwaka bato yonso bamona lokwa ngaite ngana zaiki koeba catholique lokwa. Ye moto yaka na christianisme ye yebi elongi ya Yezu. Abo yende kola kisabiso ba negre be esclave. Tuwebe la kanyango ndenge wana. Tango babandiko beti se la president Kabila ngongawa. Marche ya ba katolike ba bimina nzila ba beta ngonga. Bango pi ba bimina aktera filme. Ba bimisi na bilongi aktera filme ba tiri kolo Yezu. Eske boko ki komituna te. Ndenge nini fwa ya bate koza la na bazen aktera ya cinema. Toute
une génération ya bato bakangemi elongi mobiki si basambelaka soko bandikaka na beleli yo Seigneur Jésus yo moko dui acteur wana ya film otina makanisi na yo ozeko se dresser lo sambo na oza ko sala ngona acteur a film Robert Powell bomoni monie na ba réseaux sociaux bomoni monie na ba documentaire a tourna ba film bel ba film ya bolingwa zeko ko tafuna mlolemo ya goli gosona ye asala sala ba film Nzamba zala na ino importete, ba importe sardine, ba importe soko makayabo ya rouge wana bako, soko mpiodi, soko nini, ba importe Saint-Charles vraiment, ba importe na Nzambe. Ba importe na Nzambe. Krimo yo katolika zeko sala telelo. Po itando zena ba sanksyon na ibi sakabino, tina lo baka na zaka na bilili, na zena bilili. Prêtre ya mokola zeko sala bolingo na mwana ya inane. Bolimbisa bisoko. Katolika kokaki, kokangankutu na eleko soko peuple congolais, peuple africain, azwa conscience katolika fwa kanga biloko na iwana lelo. Papa kokite ati tribunal esambisa pédophilie, pédérastie, homosexualité. Na mokuse, babi elekaki tolomana Vatican, bakoka ki ko bomba yango lisusu te. Combien de procès ya bano bango ba baby sa lelo ba maître avocat ba lancer na nini lokwa mokileze ko kambema na bango ba se ko etouffer ba dossier awa na mboka oyo biso to lekaki na internet soko lelo to ko beta li solo ya lesbianisme awa ba mamelo ba mupe na ba lycée na internet ya bashi Bokomona kako Ser Kingandi azalaka na mwa mwana na ye ya mwasi alingaka mingi ye motako akombolo ko chambre na ye kuna Ser wana asalaka mwana wana bisala sala Boba zaki na internet ya mibali basango babandaki ko bebisa bana kala wana mboka huyo e bana wana ya basi tango baze ko tika ba internet soko ba ina vacances Babandi biloko moke bandai koloba manamboka wa bato baze ko tia kate aze Karine nanga. Baze ko kangape baninga na bango ba fi Karine. Malagrande surprise alingite Karine wana adwa mwa lianga. Alingite Karine wana azala neloko na nzoto ye uti pana yete. Awe ele kawa. Yango tolobi bato batala kame batia kakate. 80-90. Oka bana basi baze Karine nangai toze ba Karine nani ya kinganda robina za la Karine na ye akomosombela ye ba pomade ba biloko mosusu te ezaki ba pratique oyo ba mamelo baze ko sala bango nakotanga ba kombo ya bato te ze media pona respect ya memoire na bango baninga nangai mibali oba sango ba bebisi akomisi mwana mobali sima okwa njoku vide usango ya mokolo tata mobimba soit disant moto ya yeko la kisabato nzambe esika nini bomona eglise kondana esclavagisme esika nini pole lo sika tokomi eze procès mobimba même moto kolobate eglise kondana kate po katolika yebaki basala ki semblant ya ko dissocier lokola ba politicien na ba homme religieux mais ba saki bato moko ba ki na tina nini ba ki na tina seyoko l'exploitation de l'homme ba ki na tina nini ko silisa ko humilier moto moindo soko ba salaka soko tata ke li kolona cette temps mosusu fallait ba exterminer moindo ndenge ba exterminer ba enka ndenge ba exterminer ba peuple mosusu otoyebi Église a tikali li banda ya makambo wana. Esclavagisme lelo. Bato babeteli yango maboko. Baboma ki biso na brutalité. Lelo baze ko boma biso na douceur. Baze ko injecte ba vaccin ya mabe. Basi ya zemi. Bako bomela bango bana. Tolobaka lobaka yango esika to uti ayaki pasi mwasha ke iko bota kufa lelo soko mwasha ke iko bota bato mosuna ndako fo batika ya kufuka ma batandi biblia liboso po bayebita kozonga to akozonga te o
oyo barate ko kufa na bomwana na ba faction na bango ba piéger bango plus tard yambo ba mela maite pendant 6 mois ba yebi ke ba rendre motu wana cerveau wana inutile et komi affaibli mais le cola milimo ze ko yanele ko ze pe makase ko ki pe ko échapper ba tindeli bango ba photo roman ba film pornographique ba tindeli bango jodo do milangwa masanga mpo ba yebi wana e ko rupete ba to ba ze ko lia bilia o ye ze ko développer rapidement ba désir sexuel tant que développer ba désir sexuel sexe ango pe ze pene na ye eze ya ko bata mate ya ko lukate bana na 6 jeune primaire soko to 6e primaire na mwana ya doublete ndenge batia wa mwana banda soko classe soko na 7 ans pratiquement 12 ans mwana wana zena na 6e primaire abandaki classe bolimbi na 6 ans na 12 ans azena na 6e primaire deja bana 6e primaire lero ensemble basé ko développer maye ya bolingo et bandi wapi bandi na ba série télévisée. Série télévisée wana ba elabora ba texte na yango ndenge nini mwasi na mobali mwasi na mobali basalaka nini basalaka bebolingo mobali alongwaki na oyo akendeki na oyo mama bokilo abimaki na mobali ya mwana na ye wana kaka ba série télévisée tokei na mindule ba texte nini ba imposer ba texte oyo otokomi koloba porno audio ata otalite porno video okoya porno audio tango ze koyoka mindule ya lelo e kumbio na mbeto e kumbio na kosala bolingo na moto toute une génération perdue bato bayibite basala nini tobota maki poto sala nini toluka kambongo makasi poto melango masanga poto sala nango foli $10,000 chiffre d'affaires na baloposo mosusu mais $1,000 si j'ai ya folie et pas ya baindo recevoir talandenga nyo kwa maka kobanda tongo tibutu a sauter na motuka na ba risque yonso bakoyaka basala kanini moko kuta ye wapi soko silisi mosala kaka ndenge baze ko sokolela bango motuka abandi komela et si abengaki gori koso bako kabola na ye butu wana et diminuer bon moya bato bato balia kamala mote baze ko lia biloko et longo banite na nzoto na bango toze exposer na yonso na kosisa ko tanga te na manaka ya lelo complicité ya babiloko wana yonso to tangi awa eze église eze christianisme eze ba religion importe batia kumba moko batia kale moko na bandeko balandi eloko oyo bokoki koyoka te po balobi na bino libanda ya biblia mayele mosusu ezete libanda ya biblia connaissance mosusu ezete libanda ya coran connaissance mosusu ezete libanda ya bagavad 18 ato ya tamuri to ya nyongi connaissance mosusu ezete mikanda wana nde simbi kozala ya mokili mais c'est faux. Genèse était apocalypse réalité ba une de zéro api. Ndenge to lobina bagé té me photo tout non. Soko ba baki yeso ko zonga po bo mamukile. Soko ze ba guerre faisa la mokile mobimba. Soko ze nzala faisa la mokile mobimba. Soko ze nkufa faisa la mokile mobimba. Mais ba ministère tango to lobaka ba ministère et ze ba département ya suivi ya bo moya bato té. Ministère ya santé mais ze département ya suivi ya santé ya bato. Ministère des affaires sociales et ce département mobimba ya suivi mais pas inabiso contraire mpo nini na ba ministre ba kotite na bolamu ya peuple na bango bazé ko kamba école batangi école wana nini to tchungi na bango catholique batangi si bato kozala auxiliaire ya mindele et non kozala bato lokwa bato o tata mokele ya keli. Mukundi ya koti salaire à juif vacances à liboso vacances à liboso fokenda mikili ya poto
akokanisa te ko zonga na village natal esika jwa lipamboli ajwa benediction yango basomba ba château yango basomba ba grande ciel basomba ba quartier mobimba na mikili ya poto lelo benefice lo poso pembe na bamboka na bangwata annexa tongate mpona nini mpo catholique na ba dessin na ya tangisaki mboka nde sika bondoki fandaka mboka nde sika milimo ya diabolo yali yango masolo yonso babetela kibiso na classe mikombele demo bandeko leka wapi na mboka eba banda tantsangu soko ela jeune fille za iko leka wapi na mboka masolo wana ezaki na édition Saint Paul catholique angai vraiment édition Saint Paul catholique pe bazaki ko obligé presque ndako yonso fosa na mokanda lecture. Petit à petit, bato ba dégoutaka village, sans pour autant bato ba yebake, et c'est programme mobimba des installations. Ba désinstaller programme ya tata mokeli nabo mo ya baindo, ba formaté cerveau ya moto moindo, ba ti système na bango, système d'exploitation mosusu, o ya bango, moindo face à l'auxiliaire. Nzambe akamondele, ba angelou ba mindele, po bonga fo kenda mikili ya poto. Valeur à moto, papier, diplôme d'état. Moto à tangita, c'est inutile. Ata salakaba chaussure, soko zéna mokanda te, papier te, diplôme d'état te, c'est inutile. Wana programme d'exploitation ya siko mondele, a koti sa ypa ina moindo sima, yako formate yo. Voilà. Voilà. Et tel elo, naba église yoko bete ke mbonda mopandi, baze ko koba œuvre ya colonisateur. Opium du peuple, c'est la religion importée. C'est la religion importée. Tokoli ke tandweze ngonga, mingi ya kolobeze. Boko bakolanda biso na Vuvamu TV 2019, po nini te na bachene yonso, Moindo TV, Afrika Telema TV. Bandeko bakomela ki biso balobi, chon ya kopanzela sangweze muke ingeta. Ba revolutionnaire bakuta ka facilité te. Ba révolutionnaire to kuta ka facilité te. Yango ne songi nzira zo kokuta na ba kokoso. Azeko bundela bato kasi bato yo ya zeko bundela nde ba zeko luka ko combattre ye. Bato ba ko soutenir te mission ye zeko luka bolamo ya bato conscience ya bato. Bato ba ko soutenir mission ye ko lobela impuissance sexuelle. Soko mission wana lekite bato yo so balingi ba ye ba po mikolo na ba lobeli mipendete. Teto zaki na problema kamera, eto kotinde la bino kamera. Motatindi kamera wana tata ya bana mitano. Azeko leka, kolinga emission wane la kisaini, ndenge nini okokoma mpakasa likuwa moto. Ndenge nini okobalola moto jido mbala misato to mbala mitano na butu moko. Ndenge nini bako bina moto wa shirapide mata na motuka, c'est ça. Wana kalite superieure ya baini. Ame, nde kondombele ata zangi kamera. Religion africaine ata zangi mikro. Matondo biso tolobi kimi ya fumu kimbangu balongo peba nkoko. Eza la nabino, tokutani mbala ya sima, pona manaka esusu. Matondo mingi.